Ok, merci, merci bien-aimé dans le Seigneur. Nous vous disons encore un grand merci pour être branché dans notre studio, radio, télévision, Congo, Mon Cristo. Voilà, nous sommes en direct de votre studio. Là, nous sommes juste pour euh, tosolola mwa moke na bacitation ezoleka na mboka. Donc euh, biso toza bandeko na bino ya radio télévision Congo Piston, on vient toujours vous informer. Donc euh, comme on dit toujours, l'évangélisation par média, c'est notre profession. Alors euh, tozosala bateste ya baémission na biso ya Talk Show Morning oyo tokozala ko entretenir bino chaque tongo juste pour vous donner des informations. Tanto ba information ezala souvent ba information chrétien, hein? Donc euh, voilà, biso toza toujours wana ya koyeba kokeep bino compagnie. Et là toye na ntongo na yo encore juste mpona komekameka batechnique na biso avant de lancer encore dans différents sujets baémission na biso ya chaque ntongo oyo ezalaki tokoyeba kodécortiquer ensemble bino na biso ya koyeba kosololaka oyo ezali euh, etali makambo na nkolo yango. Chaque ntongo souvent peut venir juste pour vous donner des informations. Voilà, bien aimé de la Seigneur, biso toza bandeko na bino ya radio télévision Congo Kristo. Toyaka juste na bandako na bino ya des fois on demande pas de permission, mais toyaka juste kokota mpona kobeta bamasolo to mpona kokabola bino oyo eza maloba na Nzambe ndenge ezalaka. Voilà, na ntongo toye lisusu juste tolobela-lobela. Tomoni baactualité ekomi mwa mingi o na Kinshasa, basali boye, o Moïse biye boye, mais dans tout ça, c'est pas ça l'essentiel, c'est pas ça oyo eza vraiment na importance mingi. Moi, je pense que l'importance eza ya kotala liboso, hein? Donc biso bandeko na bino ya radio télévision Congo Kristo toyaka juste koaccompagne bino mpona tokende toujours na bonzambe. Bon, boyebi biso toza une chaîne chrétienne, une chaîne chrétienne oyo eza number one en Irlande, oyo ezodiffuse 24 heures sur 24 heures na Orao page 89 ou encore na Happy Box TV. Tobosana te, tozokota na Smart TV. Donc voilà, toza wana juste mpona kopesa na bino bainformation, bainformation eleka katikati na mboka. Tomoni dernièrement bato tozwa sango ya mawa oyo edérange basala na nkolo nyonso, ndenge toki tobungisa ndeko na biso, sœur na biso Marceline, oyo azali molongani ya ndeko na biso le berger Bengo. Vraiment avec beaucoup de peine, esika ndeko Bengo ali, tozoprésente ya biso bacondoléance même na mosika. Toyebi ke sœur avandaki na mboka oyo, akabolaki na biso vraiment batemps ya malamu. Tovandaki na ndeko na biso katikati na église, tosambeli na nzela malamu, tozalaki na ndeko na biso, tout ça. Mais Nzambe, ntango adesidaka, ayebi comment azwaka badécision na ye. Biso twaka bata mokili, tozalaka na mingi pena ya koloba te. Voilà, la sœur akokundama si tout va bien semaine oyo, semaine prochaine. Mais est-il que toza toujours à cœur na papa na biso Fredi Bengo. Toyebi ndeko oyo Fredi Bengo mosala nini asali na mboka oyo, mais esali ke bacirconstance ya boye ekezwa libanda. Bon, toloba nini? Topesi kaka matondo epai ya Nkolo. Twana mingi ya koloba te. Tosengaka basali na Nzambe babondela mingi mpona ndeko Bengo, Nzambe apesa ye makasi. Voilà, eza peut-être bainformation, baconseil ou banouvelle oyo tokopesa vraiment na biso en tant que bandeko na bino ya radio télévision Congo Mokristo. Mais pourquoi pas, soki toza aussi na bahommage à rendre epai ya bandeko, pourquoi pas kobenga. Mais tozosala bateste toujours ya studio na biso, ndenge nini tokobanda. ko développer ba différents sujets chaque tongo ou encore oyo eza baactivité oyo ezoleka katikati na mboka na ndenge kaka ya bonzambe. Oyebi, na mboka fo tozala na baplateforme, baplateforme oyo eza mpona kolobela, kopropulse mingi makambo Nzambe, et puis kopropulse bainformation bien, kovulgariser bana Nzambe nyonso. Donc toza chaîne de référence, chaîne de référence, tolobi, tobi chaîne de référence, donc chaîne de référence ya baklisto. Donc voilà, yango peut-être toza wana toujours mpona koyeba kolobela, kopesela tout et tout, comme eza vraiment très très important. Yango biso tozalaka toujours ensemble na bino, juste mpona koyeba kopesaka bainformation oyo ya bana Nzambe. Na yango vraiment, tika Nkolo aleka na koyeba pambola bino. Prophète Alain Diza, tosengi toujours mabondeli. Oyebi, ntango tozosala, tovandisa mpena oyo eza studio to chaîne oyo kozala répété, tomoni tolandaka lokola bakazarema. Ta bandeko basali eloko ya bien, faut vraiment kobwaka bafleur. Ndeko Rafael Mavinga, topesi yo mbote esika ozali. Donc studio ezalaka awa ya kokabola mapa. Soki mapa ezali, fo leka ti. Soki mapa ezali, ya kokabola mapa na bandeko. Tomoni studio eza 2 minutes na yo awa, mais ndeko Rafa ozoleka te, seke mapa eza te, ndeko. Donc voilà, biso toza na biso ya bandeko na bino ya Radio Télévision Congo Mokristo. Toza seul studio oyo eza chaîne ya gospel oyo ezodiffuse 24 heures 24 heures. Donc tokangaka motu te awa. Yaka, toza na banorme mpo mokili emona yo. Donc voilà, biso toza na biso awa, toza juste mpona kotombola lokumu na Nkolo. Yango information to wana topesa na biso, juste tozosala batest na studio na biso ya kopesela comment tokotenir bino informé, comment tokosolola makambo oyo ya bonzambe oyo ezoleka toujours katikati na mboka oyo. Donc biso na Radio Télévision Congo Mokristo ezalaka seulement bonzambe. Soki bonzambe te, bo biso bamisusu ezaka Nzambe. Soki Nzambe te, ndeko Rafaelo, donc mobulu. Donc eza kaka ke ya kokabola maloba na Nkolo na studio na biso mpo mokili emona yo. Mais torappeler ke Congo Mokristo ekoti na Smart TV. Donc soki oluki biso na Smart TV, omona Congo Mokristo. Et puis kala te tozosala so impact. Impact nini tozwa nango? Tozotindela bino ba app. Donc na kati ya Android na yo ou bien soit na iPhone na yo, omona mwa app oyo bakoma Congo Mokristo. Donc biso ta tozodiffuse baémission na biso. Soki yo fini app wana, ta okoti mbala moko, omoni baémission na biso nde ezoleka. Donc toza seule chaîne oyo ezokodiffuse 24 heures sur 24 heures na Orao et puis na Happy Box TV. Donc eza kaka mpo ya lokumu na Nkolo. Mais ndeko, soki ma mpenza ebele ya kosolola, bandeko badécouvrir. Omoni, Kongo Mokristo eza chaîne na bakristo, parce que oyo mokristo oza na mapa, oza kokabola mapa te. Andeko, moni Nzambe ntango apesi souffle, fo yeba kosalela elenge na yo. Andeko Rafaelo, ndeko Rafaelo, ya kokabola mapa na bandeko ekozala esengo mingi. Donc voilà, toboyi te soki mo bacommentaire ya kosala, numero na biso eza fiche wana, mpo eza batest tozosala. Tokobenga en direct, tokozwa yo mbala moko, mokili ekoyoka yo ndenge nini kaka masolo ezokendela. Voilà, Radio Télévision Congo Mokristo, toza na biso, tokotaka kotaka na bandako na bino. Ya des fois tosengaka bapermission te te, mais ezalaka juste mpona tomemela bino bonzambe. Bonzambe na ndenge nini? Toponaka ponaka bamateya oyo ya bana Nzambe oyo ya kitoko nde toyelaka bino mpona, tu vois. Donc tozomeka chaque ntongo, tokosala oyo babengi Café Congo Mokristo. Café Congo Mokristo, tokopesa seulement bainformation oyo ya baeglise na biso toya nango awa. Donc tozoprépare baévénement moko minene oyo wapi Congo Mokristo ekosangisa basali na Nzambe nyonso ya 57 église oyo tozalaka nango katikati na Irlande. Donc Congo Mokristo aza na projet tolouer stade, soit tolouer stade na North Circular Road, na South Circular Road. Basali na Nzambe nyonso, ntango ntango ekoka, tokoyeba kocontacte bino ndenge nini tokotombola gloire to lokumu na Nkolo katikati na mboka oyo, mpo Kongo Mokristo azoprépare journée ya porte ouverte, juste ya koexpliquer vision nini oyo Nzambe atia kati na biso mpona makambo etali média. Moni ya faux différence ezala, tolingi te ke à chaque fois ba désordre na baréseaux sociaux, mais biso tolingaka toujours bonzambe. Topesi ndeko Junior Kumbu, Jide Kumbo te. Et puis ndeko Miala Raimundo mbote esika balanda biso, nkolo aleka na koyeba pambola bino. Donc Congo Mokristo eza chaîne oyo ezo diffuser seulement di gospel. Alors nini toyei toloba na ntongo na lelo? Omoni ntango tozokola makambo Nzambe, tozonga ndenge wana. Donc sikoyo toyei kocomprendre yango bien parce que tokoli, donc spirituellement tokoli aussi. Donc yango moni tobi, ah mais comment tokomeka kozwa bata na biso? Nini tokosala? Nzambe ape biso bana, apesi biso bamolongani, ape biso misala, apesi biso bonne santé, mais nini tokozongisa pa Nzambe? Donc na mutu atire leçon, tire leçon nini oyo osalaka mpona Nzambe. Bon, nga kote na ngai, naa nanga na média, na média juste mpona kosélectionne bamasolo na Nkolo mpona kokapola bino, komelaka bino na bandako oleke ya ba désordre pampamba. Donc voilà, pour le moment toyi toloba makambo ezoleka mingi na baréseaux sociaux. Bandeko bazozwa baimage ya bien te, bazokabula masolo ya ndenge na ndenge. Soki otie kaka batitre oyo eyindi, omona ndenge bato bakabola yango 10 000, 15 000. Mponi balobi titre oyo masolo eyindi. Ah, nini eyindi? Me ndeko, tokata ntina, toyeba ndenge nini akokende makambo babi. Ya réalité de l'homme, c'est l'esprit. Ndeko, nzoto na yo ezomema esprit, mais kobosana te ke esprit wana eza na kati ya âme oyo babengi molema. Donc tokolinga to développer, mais tozopesa na bino baintroduction juste ya mwa ndambu ya koyeba kata ntina. Ndeko, biso to bajeune, mais tant tozocomprendre, tocomprendre mankolo, c'est que succès eza kote oyo. Biso amona, ah, bandeko wana bayuma bakendaka dibundu chaque dimanche. Ah, bamona ndeko, toya bayuma te. Grand prêtre aza moto oyo acomprendre makambo nkolo. Donc grand prêtre aza moto oyo azopesa temps na mama nkolo. Grand prêtre aza moto oyo azopesa mpena temps na ye to bozwi na ye na mama nkolo. D'ailleurs abengaka grand prêtre. Topesi mama na biso Christine Tumba Nsole, pesa ndeko mbote, lobani mwa long time toza elongo na nkolo. Donc molimo toza longo. Donc voilà, tozolobela ke Radio Télévision Congo Mokristo eza vision mondiale. Moni tolingaka kokope toujours bato basalaka mamba bien. Neti totaloba, topesi Blaise Manzambe mbote esika azali. To biso tolandaka bainitiative oyo ya malamu. Pourquoi pas tobimisa mpe Irlande? Pourquoi mpe Irlande mpe balobela yango libanda? Alors tolingi tobimisa biso mpe na libanda na ndenge ya malamu. Yango moni toza toujours concentré na kokende na média na ndenge ya bien. Donc média eza bien, mais façon nini oyo toutiliser média? Tu vois, tozomona pour le moment quel désordre ezoleka na média, quel baimage bato bazozela yango ndenge nini, alors que toza na basujet bele ya kosolola oyo eza ke toko apporter un plus na bavie na biso, na bavie ya bavoisin, na bavie ya bamasa na biso. Donc basujet eza ebele. Par exemple, ndenge pour le moment tomona comment bana na biso bazobundabunda, comment bana bakomi kozala involve na badrogue, tu vois. Donc bairlandais bakomi koutiliser même bana na biso, bakoma kotekela bango bapimbo, parce que biso tosola te, baparent tosola te. Alors église tokoorganize oyo ezalaki baconférence ya minene. Qu'est ce que église ekosala na jeunesse? Et puis responsabilité nini biso baparent toya nango, na responsabilité nini église eza nango mpona koyeba koencadre bajeune? Donc tokomeli na mboka oyo, tokende presque 24e année na mboka oyo, tomoni mpe trop tobi comment tokoki koutiliser média na badésordre oyo ezoleka katikati na mboka. Yango emoni tant tomoni kaka batitre te, bayinda banini ke tozala concentré nango. Donc tozala makambo ebele ya kosolola katikati na bamédia oyo mpona koyeba kovulgariser ndenge nini tokoki koarranger basituation na biso katikati na mboka. Mais de toute façon, oyo ezalaki juste batest ya koteste comment baémission na biso baleka, comment talk show morning na biso ebanda, basujet nini tobasolola nango, tout ça, comment tobanda invité bandeko baya to décortiquer ba différents sujets, ba différents topics, comment toko. Donc eza na bandeko ebele baza na batalent, baza na baexpérience oyo bako partager na bandeko mosusu. Bandeko bakoprofite nango, mais bandeko baza peut-être shy, bandeko baza peut-être na possibilité te ya koloba peut-être ok nasala yango. Moni biso tozwa mwa initiative oyo. Donc tokosala bonzambe, mais na badifférents sujets, na badifférents sujets. Nde tota komona coup de chapeau pa ya pasteur Luki. Moni ameka kosala baconférence concernant AVC mpo bana Nzambe bayeba exactement comment éviter babiloko oyo. Donc eza mama ebele oyo tokosolola ke ya kotalaka kaka basujet oyo ezaki o oh, Moïse Mbi asali boye, oyo asali boye, wana mamba ye na Nzambe. Basali na Nzambe, bobondela mpo na ndeko wana, botika justice asala mosala. To éviter kolobela-lobela bamakambo oyo ezanga ntina, oleke to se concentrer na makambo oyo eza très important. To se concentrer na makambo mboka, to se concentrer na makambo Nzambe. Lobi bana na biso bazala ndenge nini? Tu vois, donc na sens wana, peut-être oyo tokosolola-solola, oleke ya ya kokole na bamakambo moko ezanga ntina, oyo intel atie mutu mbeli, asali boye, batie na réseaux sociaux, mwa bato batondi brrr. Mais biso sikoyo, bandeko na bino na Radio Télévision Congo Mokristo, so tozwi bino batopic oyo ya bien, toyei kotia mona bato mpena baza boye, aza mpe ok. Wana eza bomoi. Voilà, eza mingi ya koloba eza mpena te, mais tozotala ndenge nini masolo ezokendela. Toujours na Radio Télévision Congo Mokristo, tozomonisa bino biso eza seule chaîne oyo eza basé na kati ya Dublin na Irlande, oyo ezodiffuse 24 heures 24 heures na box na page 89 Norao ou encore na Happy Box TV. Toza wana 24 24 heures. Pourquoi pas kovérifier na basmart TV na bino, luka na liste, omona Congo Mokristo TV. Donc tozomeka koprogresse juste mpo tomema modernité, tomema oyo excellence wana katikati na bunzambe aussi. Donc souci na biso ezalaka un jour tozala na chaîne monene ya gospel oyo ekozala international. Topesi vraiment coup de chapeau na ndeko Blaise Manzambe. Tomoni comment bazosala batravaux na oyo etali na chaîne chrétienne. Tomoni bakomi mpe international, mais pourquoi pas biso aussi tokoma international? Donc topesi même bandeko banigérien baya kopasaka baémission na bango, c'est très important aussi. Donc vous êtes tous welcome ya kobenga biso mpona koyeba koorganiser, même si boya baséminaire na bino, bobenga biso. Toza spécialité spécialisé na live streaming. Toyebi comment tokosala, comment tokoutiliser ba PTZ comme bacaméra professionnelle, comment tokosala biloko nyonso. Biso oza wana juste mpona live ya kopesa na bino baexpérience oyo mpo tokabula comment tokopropage maloba na Nkolo na bafaçon moko ya malamu oyo eza ke même bandeko baza na extrémité baleka na koyeba kozala elongo na biso. Topesi mbote na ndeko Rigobert Kambilala, tika Nzambe apambola. Bon, tokotya na mwa loyembo mpo tozwa ma pause, en même temps nakosala batest comment baémission na biso baleka chaque tongo. Bon, toyoka mwa lolembo. Ok, voilà. Masala ya mujulu sendwa mutu wa bienzedi bya bikemesha bantu, ah, bashala bakachila ka Nzambi. Eh, eh. Eh, eh. Bagaji ba bamfumu bapanshi pa buloba benda benda ne lutambishi wanyi Zambi batumbila mu baba yabu bana babafumu bamwishi mwaji babenda benda ne lutambishi Kristo wanyi batumbila mu batatwabu kadi mema we banjine bamunda mwanyemu we wafumu wa bafumu wachinyi wetu Nzambi chenjimanane. Wantumushinga wanyi Nzambi azanjiki kumeswa. Haleluya. Chamila iwanyi Nzambi mubanji muluse. Mukalenga utumba wanyi Nzambi. Chamushinga kukumanya Yesu, chamila iwanyi Nzambi mubanji muluse. Bukaboyi bwe bamva bwakwikala chinyi memewu. Chamushinga kwenda neba, chamila iwanyi Nzambi mubanji muluse. Nashabaloji bachuta chanyi banyunguluka bakeba moyo wanyi mema muchanza cha Nzambi nanyi wandengei badi bambunda vita dindomba Yesu bamonangana neba bwabajadika nikalamba intuni Nzambi. Kacha kacha muntu kimumona Nzambi muntu kushala ni moyi. Voilà, donc toza toujours na batest na biso parce que topréparé baémission. Alors comme nazala toujours nga moko technicien, nga moko caméraman, fallait osala batest oyo ya oyeba est ce que son nanga eza bien, boye boye, tout ça. Yango moni tozomeka biloko oyo parce que tobongama, basujet eza ebele, ebele, ebele. Donc basujet ebele juste mpona koyeba kosala badéveloppement ya kopesa toujours bana na Nzambe oyo baza nango mposa, parce que tolingi to 2020 oyo, mposa na biso nde tolobaka ke mpo na biso l'évangélisation par média, yango nde eza profession na biso. Donc toyaka wana juste na bandako na bino mpona kopesa na bino bainformation oyo sema ya bonzambe. Donc bainformation même akala kala kala, baréférence ya kala, tout ça, mate ya kala ya bandeko même bakenda batika biso, batika oyo eza ke baracine ya maloba na Nkolo, parce que moni maloba Nzambe enunaka te, tu vois. Eza te ke o prédication oyo ezalaki série wana, non, non, non. Prédication ekoleka même 100 après, ezokontinue kovulgariser, ezokontinue kotouche bana Nzambe. Topesi mbote epai ya Ntoma, Ntoma Kadima, Antoma, Ntoma, tozelo na studio frère okabula maloba na Nkolo, po Ntoma umeli mpe na maloba Nkolo. Donc toza mposa bandeko bana mposa bayoka yo, Ntoma. Merci Ntoma, que Dieu vous bénisse. Pesa bandeko David Tumbote, toza elongo na Nkolo. Voilà, tolobelaka eza ke na Radio Télévision Congo Mokristo toza wana juste mpona kovulgariser. Toza na succursale déjà moko na Kinshasa, oyo wapi ndeko Mako azokende kosala évangélisation na Kinshasa. Donc équipe Congo Mokristo ezala na elongo, peut-être tokozala nde mpe kuna ensemble, mais équipe ya Congo Mokristo déjà bazo courant, bakozala na elongo na mosala oyo azokende sala. Donc juste mpona koaider tout ça, basupport médiatique, ndenge nini Congo Mokristo akoki koexpand baplanning to baministère oyo to projet oyo Nzambe atie katikati na biso. Donc yango moni tozwaka ta na biso ya koyeba kosala ya kolobelaka oyo tobengi bonzambe. Biso ezalaka bonzambe, antoma biso ezalaka bonzambe toujours. Okomona lokola bandeko barafaelo bien aimé kala te aya kolobela bino oyo eza maloba ya Nkolo. Donc mingi ya koloba ezali, mais ezosenga na biso temps. Tobongisaka toujours temps, temps ya mosala ezali, temps ya famille ezali, temps ya libundu ezali, et pourquoi pas organiser aussi temps ya ndenge ya kosalela masolo mosusu na yango. Omoni biso na mosusu toza kaka wana juste mpona koyeba kosalela bino bacapture, kozongisa bino encore toujours na nzela. Donc na sens wana toujours, donc biso tolingi toutiliser média na façon moko normale. Tolingi toutiliser média te na bafaçon ya polémique to na façon eyinda. Donc mposa na biso tovulgariser, mposa na biso motu ntango akoti, mokolo, mwana moke ase connecté na télévision na biso, Radio Télévision Congo Mokristo, ase sentir à l'aise. Donc papa, mama bakovanda, bazolanda, oui, mateya ezoteyama. Papa, mama bakolanda oyo événement moko eleki quelque part ya bonzambe, Congo Mokristo aza wana. Mo dernièrement toyaki même invité na Paris epai ya pasteur Constant Efwanga, topesi ye mbote epai azali. Tokendaki wana, tosalaki mosala oyo ezaki avec apôtre Afolushima. Donc eza baélément wana nde toya nango mposa, et pourquoi pas un jour baya kote. Donc Kongo Mokristo aza wana, azobongisa baévénement. Kala te bomona lokola couple pepe bakoya katikati na mboka oyo. Juste osala porte ouverte, eza kaka juste mpona tomeka kofungola bastratégie, comment tokoorganiser bonzambe toujours, comment toyei kokipe bana na Nzambe bazala toujours na happiness, oleki ya kosala ba désordre pamba. Donc biso toza wana juste toza mposa bato base brancher, bosabonner même na chaîne na biso ya Radio Télévision Congo Mokristo, Congo Mokristo TV na YouTube. Omona toza na plus de 700 vidéos, badifférent mateya, baévénement, baséminaire. Omona kuna eza ebele, ebele, ebele oyo bokozwa quelque chose. Eza baémission lokola basekela libala, ezoyede bacouple ebele, ezoyede bafamille ebele, tu vois. Donc tosala yango juste mpona lokumu na Nkolo. Donc encourage bandeko basala mosala lokola baévangéliste Maku, basala mosala moko malamu. Mais comment bato libanda bazo encourage bandeko oyo? Biso mo bandeko na biso ozawa ntango ndeko aza te, ndeko azalaki boye. Donc voilà, peut-être babiloko ya bongo, to encourage bandeko wana oyo basala mosala ya malamu, bandeko lokola basimo Makungu, bémission Retour à la parole, ota ndenge azomaniola maloba na Nkolo mo mpena. Donc bato Nzambe azoutiliser baza mwa mingi. Donc yango omoni biso toza wana juste mpona koaider, ya koencadrer comment tokoki kotia mpena en ordre maloba na Nkolo oyo nyonso bandeko batala oyo Nzambe atie katikati na bango, mpona tokabola yango na bandeko. Voilà, ndeko Ntoma. Kadima oyo ezalaki mwa ndambo fale topesela na bino lelo na ntongo. Mais pourquoi pas soki mwa suggestion ezali ya kobenga. Bon, nayebi ke bacongolais bazala mpe na shaya, mais soki ezali ko oh, mai Kalamba asali boye, oh Moïse Mbiye asali boye, mponaka phone, oh yebi kutu boye boye. Non ndeko, totika makambo wana. Donc toyeba koma tokosala makambo ya malamu. Bon, nakotiela bino mwa loyembo encore, tout ça, yambo ya kotika bino kala te. Ezali juste bateste naosala mpona bemission na biso nde baoleka chaque ntongo, tobapesa na bino bainformation, bainformation kaka ya baklisto. Bon, totiela mwa loyembo, loyembo todadi yango mpa ya Ntoma Kadima. Ok, totia loyembo. Nzoto oyo ya mawa, nzoto oyo etondisami na pasi. Nzoto yo, nzoto yo ya mawa, yokenanga wapi? Nzoto nul ne peut servir de maître. Yokufeli bisenga mokili, yeba eza biselo ezali. Nzoto yo, nzoto yo ya mawa. Ayorere nzoto yo, Nzoto yo, nzoto yo, nzoto oyo ya mawa, nzoto yo baninga, nzoto yo nzoto etondisami na pasi. Ah, nzoto nanga, Nzoto yo, nzoto oyo ya mawa, nzoto yo etondisami na pasi. Ata kule ebeti ndenge nini, sukasuka ekangaka Nzambe akosunga Olis. Nakosenga na Nzambe abikisanga, nabeleli mpe naleli, asalisanga. Nzambe oyo, Nzambe oyo, Nzambe oyo, analela Nzambe bolingo ye. Nakosenga na Nzambe abikisanga, Ah, ah, ye. nabeleli mpe naleli, asali. Voilà, merci. Nakanisi faut tobloquer ndeko moko azotinda biso bamessage ya bien te awa. Ndeko azotinda bamessage, voilà, mpona koluka kisa mbongo, tout ça. Ndeko, oyo eza place yango te. Ndeko, tobloquer ndeko oyo mpona aza su na accès te. Awa eza chaîne ya bonzambe, ndeko, oyo faut luka kote mosusu. Merci. Donc voilà, toza na biso wana nde tolobi Radio Télévision Congo Kristo, tozopesa na bino kaka bainformation, bainformation ya Nzambe. Yango tobeyi na ntongo ya lelo mpona nini te tomeka kosolola, mpona nini te topesa mwa témoignage koma biso toyaki mpe na Nzambe. Donc batémoignage ekoya, tokopesa na bino sera batémoignage. Mais lelo ezalaki juste tosalaka bateste ya bapareil na biso, koma bamission na biso ebanda koleka. Na bandeko, boza toujours welcome, boza welcome ya kocontacter biso, ya kopasser baémission na bino na bacondition moko ya malamu. Nakanisi bozoyoka son ndenge nini son ezobimela. Toza wana, So boza na baséminaire na bino, n'inquiète pas, bobenga biso, tokoya wana juste mpona kosala bacouverture. Donc voilà, biso donc mingi aloba pene ezalaka te, tolingaka koloba mingi, mosala nde eloba, mosala eloba. Donc je pense que tobandi mosala média oyo, ça fait kala, depuis ba 96 to wana mboka oyo. Mais est-il que opportunité epesami na biso, toleka mpe koyeba kolobela baévénement ezoleka. Tomoni toza na une année, hein, une année ya ndeko na biso pasteur Oki Mokwanzo, baza na événement ya une année ya libundu na bango, tokende to soutenir, hein. Tomoni ndeko Angèle, Angèle Ngomba, le 14 mars aza ONG na ye azolancer, tokende to soutenir bandeko, c'est très très important. Donc biso oza wana etali mingi bayebaka te, tu vois, Kongo Mokristo ezalaka mpe ONG. Donc eza na temps oyo tokolancele bino baactivité nini tosalaka. Donc Kongo Mokristo na mboka eza aussi ONG, mais comme nani tosisa makambo nyonso te, yango tongaka mpena kolobela yango mingi te. Mais Kongo Mokristo na niveau mboka eza aussi ONG oyo eza kosala baorganisation nyonso mpona kopesaka baformation na bandeko oyo, bato oyo baza na possibilité te. Donc baformation na biso, centre déjà ezobongama, tozo kopréparer bamatériaux malembe malembe, juste mpona koyeba kopesa baformation na bandeko na biso baza na mboka, baformation lokola informatique, bainfographie. Donc babiloko wana tout ebanda kopesama na mboka kala mingi te. Cette année, je pense que bokomona, mais ntango ekóma na temps oyo tokóma. Bosana te, boleka na koyeba toujours koaider. Donc ndeko aza na ordinateur ya kala, oza na baimprimante ya kala, benga biso, tokozwa yango parce que ekoaider bandeko na mboka. Donc tozo préparer même conteneur à bientôt. Babiloko wana tu ekokende na centre na biso oyo tosi kotonga déjà na Kipoko na Ntsele. Ekozala centre oyo wapi biso Kongo Mokristo ONG na biso bapesa sema baformation. Donc wana toza na plein travaux, tosala batravaux ya moye, tolobela yango mpena mingi eza te. Donc conseil eza kaka ke soki Nzambe apesi yo quelque chose, leka na koyeba kokabola yango na bandeko. Donc voilà, Kongo Mokristo wa ndeko ono oyo eza media liboso na Dublin. Wewe eza media liboso na Dublin oyo ezolobelaka mama Nzambe. Biso awa mama pampa ezalaka te, tolingaka toujours kosekole na bonzambe. Donc activité nyonso eleka oyo etali mama Nkolo, benga biso soki permettre na ta na biso, tozala tokozala wana. Donc tozalaka juste na mpona kozwela bino baimage ya koyeba kopropulser, ya koyeba kopropager yango partout esika bandeko nyonso oyo bazali. Biso mposa na biso ezali bandeko bayeba Nzambe, parce que omoni vrai yanke aza moto oyo atambola na Nkolo. Alors biso si tocomprendre makambo oyo yango, moto omo otala kaka boye neti bayuma oko bayuma te, toza banka kati na Nkolo, ozomona. Donc na sens wana yango oyo eza ke tozolancer bino déjà bainformation. Kongo Mokristo ezalaka aussi ng ONG oyo ebandi depuis 2014. Donc personnalité juridique na biso se tozwa yango, mais eza ke comme ezalaka na baeffet perso na biso moko, yango moni tozokende yango maleme maleme. Ntango le moment ekoka mpona tolancer baactivité wana, tokosengela bino toujours aide. Bandeko bazala mposa baaider, bakoaider biso, eza problème te. Donc awa na studio na biso, tolingaka kokotisa babusiness na biso ya te, mais pourquoi pas toyedaka mpe bandeko, dans le sens que ndeko oza na mposa opasser bavacance na Kinshasa, na mboka na baprix moko bonzambe, pourquoi pas contacter biso? Contacter biso, topesa baprix malamu, topesa chambre esika ya kitoko ya kolala na prix moko bonzambe, na cadre kaka bonzambe. Mpo omoni bana Nzambe faut bayedanaka bango na bango. Tomoni bamusulman nde bayedanaka bango na bango, mais biso mpe bachrétien faut tosunganaka biso na biso. Donc chrétien ya kosupporter ndeko na yo, tu vois. Mais tomona ye momona chrétien akevaa nde pa musulman. Ah, mais ndenge osupporter ndeko na yo te, ya kosupporter ndeko na yo, ndeko na ntango akosupporter bandeko mosusu, tu vois. Ndeko na aza na boutique awa, kende okotisa mbongo mpa na ye. Tomoni na mboka oyo toza na boutique ya bakristo, boutique mosusu eza ya bandeko nere, bandeko nere baya bandeko babondelaka. Donc ntango osala bacourse, leka ata kuna, somba mwa eloko, okoti mbongo mpa bandeko, tu vois. Ndeko ta mbongo wana ekota, akozonga na église, akofuta dîme, tu vois. Donc na sens wana, donc tomeka kosungana na bandeko, eza très important. Kongo Mokristo eza ONG, ça fait 2014, mais activité mingi tosala yango biso moko, tolinga nana kopublier yango te. Mais tosala centre formation oyo eza ke tozala na posa ya aide bandeko yango. Tobi ke so oza ordinateur, ozala baimprimante, babiloko nyonso tusa ya kala oyo eza kaka électronique, donc toza wana mpona bino. Tozopréparer conteneur, si tozwa déjà conteneur quelque part, place tozostocker babiloko. Donc jusqu'à ce que même si eza 3 ou 4 mois, ekokende biloko wana, ekomeka koaider bandeko. Donc voilà, oyo ezali peut-être baprojet, baplan oyo Nzambe atie katika na biso, comment tokoki koaider aussi. Eza biso tokende kaka na même direction, tout ça, oh non, politique oyo boye, non, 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 on n'est pas là. Donc biso tozosala makambo na ndenge ya Nzambe. Alors Kongo Mokristo aza aussi na agence ya transfert de fonds. Tosalaka yango toujours bandeko avec bapourcentage mwa moke, yaka tokoaider bino, tout ça. Donc tosalaka mwa bamabele na Kongo Mokristo na ndenge ya bonzambe, batraduction, badocument, tout et tout, kaka na ndenge ya bonzambe, tu vois. Donc na sens wana, mais tozo progresser moke moke. Et pourquoi pas un jour tobima libanda, tozwa studio? Parce que studio pour le moment moni tozalaka na résidence, mais ekóma na moment moko studio Kongo Mokristo ekóma quelque part na ville, quelque part. Oza na posa oleka mpo na biso, oye na biro na biso, tokozwa même bato oyo banda osala mosala katikati na biro na biso Kongo Mokristo, parce que Nzambe apesi biso don oyo, don oyo depuis kala. Peut-être oza parmi moko mpe ya bacongolais oyo bamekaka même koembaucher sur sept personnes oyo batravailla pendant 7 ans na Alpha Business. Donc bandeko wana toujours moko ta kotelema alobaki: "Voilà, ah, nazanga salaire ya mwa moko." Non, toza bandeko wana bien toujours, parce que Nzambe apesi biso batalent. Alors batalent wana faut oya nango na bonzambe. Donc omoni Congo Moklisto toza wana juste mpona komeka mpe koexpande vision to baide oyo Nzambe azotya katikati na biso, bamosusu bameka koprofite na yango. Donc voilà, toza wana, tokotya lonzembo loyembo mosusu, topesi ndeko Magloire Ndongo mbote, et puis tomonaki ONG na ye ndenge nini azosala. Vraiment Nzambe apambola yo ndeko Magloire, continue toujours ndenge wana, ndenge nde ezalaka. Donc tala ba œuvre ya koaide yango oyo, tu vois, eza kaka te biso tokende o politique, on asala politique o boye. Non, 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 faut tozala na mpe na bavision différent. Voilà, tokokende mwa loyembo moko awa totya. Nzambe apambola yo papa Alpha. Oui, merci ndeko Miala Raimundo, Nzambe apambola mpe yo. Totya mwa loyembo juste na cadre kaka ya test ya masolo. Oh, yo, yo. Mokonzi monene papa yo tonda na nguya, mokonzi monene papa yo tonda na nguya, okumama lelo yo, okumama, okumama lelo yo, okumama, okumama lelo yo, okumama. Bana Israele na Ejipito balukaki mosungi ya kosunga bango, babelelaki Yawe, Yawe na mongongo makasi, Yawe yo, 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 yo. Mokonzi monene papa yo tonda na nguya, mokonzi monene papa yo tonda na nguya, Yesu mata lelo yo, nga nakita. Nanakita lelo yo, Yesu amata. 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 Voilà, merci bien-aimé dans le Seigneur. Je pense que ezalaki juste ba test na biso, tokoma presque à la fin, mais nalingi bo partager un peu ba information chaque tongo tobanda parler na ba différents sujets. D'abord oyo ezoleka katikati na mboka, comment on peut donner des conseils. Tomoni pour le moment comment bana ya tala na bana Blanchistan bazobunda na kati ya bana wana, tomona mpe bana Bakongole, bana Bangole bazobunda. Donc eza mamba soni, mais tandis que soki tokei na bopito awa, tomona bana ya Banigérien badocteur, tokei na bacompagnie baconsultant, mais pourquoi ba bana na biso moko? Alors bango baza mieux que biso. Donc ezosenga vraiment faut tosolola ba différents sujets à chaque fois, comment tokoki kodévelopper bathème oyo, comment tokostope fléau oyo. Tu vois, biso osaka na ville, tomona comment bana na biso basala un peu désordre na ville basamedi. Donc faut tosala tout, to arrêter babiloko oyo ensemble na bino, topesa na idée comment on peut organiser même des conférences, kobengisa bato baza ba plus âgé, comment bakosolola, comment tokoki koexpandre, tokoki kodivulgase bamessage oyo, juste mpona kostope mpe bafléau oyo ezoya katikati na mboka oyo. Donc c'est très très important. Ezosenga bamédia, faut ezala média, faut ezala média modèle, média faut ezala média oyo ezo apporter quelque chose na kati ya bafoyer to na kati ya communauté, tu vois. Donc toza na posa ya kobengisa même bandeko oyo baleader d'opinion, bapesa biso baide na bango, qu'est-ce que tokoki kosala mpona tostope bafléau oyo tozomona bana na biso misusu na bascandale mosusu ezoleka na mboka oyo. Donc eza malamu mingi te. Yango ezosenga na biso vraiment faut toyeba comment kozala éveillé mpona toyeba kostope bastation mosusu oyo ezoyela biso. Donc toza capable ya kostope biloko oyo, tu vois. Tomeli na mboka oyo presque 24 ans na mboka oyo. Donc cela veut dire bana oyo depuis toyaki ya tobotaki, bakoma koma na ba 23 ans, ba 24 ans, donc bakoli, bakomi baresponsable. Alors mposa na biso eza bana wana tomona bango baresponsable na bacompagnie, baresponsable na bopito quelque part. Yango esala biso fierté. Mais tokomona o bana blanche na bana tala bitumba, mais tokomi ya juste, tu vois. Donc eza soni mpona biso baparents et surtout mpona baleader d'opinion. Baleader d'opinion, toloba te ke tosala nini. Baleader d'opinion faut bazala na bainitiative, comment tokoki kostope bafléau oyo, comment tokosolola makambo oyo mpona tostope babiloko oyo. Donc eza très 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 important. Eza peut-être moko ya basujet tokoya kose développer nango. Tomoni comment Ba désordre ezoleka, babiso toza ngo bachance ya kokende sala batribunal. Tomoni comment bacouple, comment mambo ebelebele yango topesi ntango ifwene sekela libala. Vraiment, Nzambe apambola bango na mosala bazosala. Toyeba te combien de couple oyo bazo kosauve basituation. Donc c'est très très important aussi ya koyeba kosoutenir bato ya modèle oyo. Tozalaka te parce que wana asali boye, biso toke kuna brrr, après totie na bafacebook, totie basujet, eyinda eyinda, oyebi te kuna. Non, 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 toluka solution, toluka solution mpona toyeba comment tokoki koavance katikati na mboka oyo, parce que ekoma lokola deuxième patrie na biso, tu vois. Tokoki koluka mpona toluka une vie meilleure, mais mingi tokomotikala awa. Mais faut toraisonner, faut tomona mosika. Mingi toyaki na bango tokoluka vie meilleure katikati na mboka oyo, mais tomoni comment tokundi mpe mingi awa. Donc tokocontinue boye te. Ezosenga baleader d'opinion baa na kati ya communauté basolola, bazala na baidée, baorganize baconférence. Eza kaka te bato basanganaka soki matanga o tokonzi temps, tozwi temps o ngai mutu boye. Non, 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 non. Toaposa baleader d'opinion baya, baorganize baséminaire, baorganize baconférence. Tozala basala basala eza mpe ebele. Je pense pas que soki toke epai ya pasteur Nkosi to pa pasteur JP to pa pasteur Luki, basengi sala, bakoboya. Non, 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 non. Mais toala posa baleader d'opinion basangisa bato, même si matanga eza te, tobenga bato na communauté, topesa mwa baguide, ekosala malamu. Parce que toboti bana a bana wana bakomi mikolo, bakomi ba 24 ans, ba 20 ans, donc basisi bauniversité, soki balandaki nzela université. Donc c'est très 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 important mpona biso. Ezosenga na biso tout se concentrer na mboka oyo tovandi, ekozala malamu mingi. Donc voilà, toza na mingi ya kosala. Alors ntango Nzambe azopesa biso souffle, toyeba comment toexploite souffle wana. Toza na mingi à partager. Ntango Nzambe apesi biso temps, toyeba comment tokoki kopesa epai ya bana, parce que biso tokolemba. Toza na ba 50 ans, kala te tokolemba, mais faut toyeba comment tokotransmettre batalent, tokotransmettre mwa connaissance oyo Nzambe apesi biso na bavenir, na bajeune oyo bazoya nsima na biso. Donc c'est très très important na baleader d'opinion, baza baleader d'opinion, baresponsable ya communauté, tout et tout tout. Tomeka toyeba comment tokoki kosangana. Donc eza très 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 important. Donc yango tolobi ke tokoya na baémission oyo eza, tokoinvitela bino bato, tout ça, bopréparé mituna, tokopesa na bino batemps, batopic, comment biloko wana ekoleka, jusqu'à ce que projet ezali ya koorganize eloko moko monene, tous les 57 églises, soki eza plus de 100 leaders, prédicateurs, banini, bozwa bainvitation et puis tokoyeba comment s'organiser eloko oyo. Eza très très important. Tomeka mpe kochanger atmosphère ya ndenge nini ya komonela makambo. Yamoni biso tolingi tozala média moko eza média modèle, eza média moko responsable et non média oyo ekocréer baproblème, parce que biso eza bonzambe. Donc motu oyo ntango alandi biso abaki non, naa na ndako na prendre quand même quelque chose oyo ya très important. Donc ntango nayoki quelque chose oyo eza ezocontribue na kati ya société. Donc voilà, bandeko baosalamaka malamu, tosupporte bango, tu vois. Donc c'est très important. Tomoni lokola bandeko ba Sylvie Matabisi bake kosalisa ba ONG Sunga Ngai, toyede bandeko wana, tu vois. C'est très très important. Donc toyede bandeko, eza très important. O bandeko baye basala projet boye, tosoutenir bandeko wana, eza très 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 important. Donc biso oza wana juste mpona kobeta sete, kobeta sete na kosupporte bandeko oyo bazosala baactivité ya malamu. Alors tokóma na moment moko eza ke bandeko nyonso baentrepreneur oyo bazosala babusiness na mboka, peu n'importe, tokosala na bango association. Association faut ezala, toyeba comment tokoki kosangana, nini tokoki koprésente même na baniveau. Na France tozomona biloko oyo, tosala baforum, baforum ya bandeko oyo bazosala quelque chose na mboka. Eza très important tozala na monoko moko, tu vois, nde tokosala quelque chose ya bien. Donc tokoyamba baofficiel mosusu katikati na mboka oyo baye bakompane biso te, tu vois. Toza souvent na badivision, souvent tolingi ki leadership, souvent tolingi ki bongai oyo eza malamu mingi te. Donc bandeko baosala baservice traiteur, soutenons bandeko oyo, c'est très très important, eza très important. Donc oyo nyonso esalama malamu na communauté, tomeka kosoutenir bango. Oyo bandeko baosala badécoration. Soutenir bandeko oyo. O oh, bandeko basala soki nini, soutenir bandeko oyo. Ndeko azosala conteneur aluka ba soutenir ndeko oyo. Donc c'est très très important na communauté, faut toyeba comment ko se soutenir. C'est très important parce que division eza malamu mingi te. Donc biso na radio télévision Congo Mokristo toyaka toujours ko propulser, kosala propagande oyo ya amour. Donc voilà, biso toza wana mpona bongo yango moni euh, toza na projet ya monene, moyen to divulguer to to dévoiler nyonso awa eza te, mais est-il que na temps oya tokofungola biso malembe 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 po to comprendre exactement vision ya Congo Moklisto eza vraiment nini. Bien sûr eza support médiatique ya évangile, ya partager gospel partout dans le monde et puis pour gagner les âmes. Comme tolobaka nini na biso eza évangélisation par média, eza notre profession, mais aussi eza très important ya kokota aussi na ba vie sociale mpona koapporter un peu aide. Donc toza wana, toumeli mpe na mboka oyo, pourquoi pas koaider bandeko na niveau administration. Donc c'est très important, toza wana mpona bino oyo oza na poste ya information, bobenga biso na numéro eza wana, tokopesa bino information na oyo toyebi. Donc euh, voilà, bandeko nyonso baza bazosala business katikati ya mboka oyo, tokozala na temps oyo tokolanse bainvitation na biso, tokosolola comment kosala plateforme, comment koprésenter même biloko na biso na niveau ba gouvernement oyo biso tozosala na mboka, parce que tozo apporter quelque chose. Tomoni bandeko bazwi bainitiative ya kotonga baflat, mosusu basali ba ONG, mosusu bazosala oyo eza ba commerce international. Alors pourquoi pas bandeko nyonso tosangana, eza très très important. Alors biso toza wana mpona bino, juste kopesa bino mwa baide. Tokotya loyembo mosusu nsima tokabwana. Bandeko oyo bozolanda, Nzambe azala na bino. Oyebi kaka ndenge ezalaka kala te, ba aide ezokokawa, tobongama tokende mpe misala. Donc euh, voilà, dans 5 minutes tozo kokata, totya mwa loyembo mpona bandeko base souffle moke. Merci. Nazalaki bana, yo pesi ngai bana. Nazalaki libala, yo pesi ngai libala. Nazalaki mosala, yo pesi nga mosala. Babino bosakanaka na louange, mokolo ezali bongo. Ayaya. Babino bosakanaka na louange, mokolo ezali bongo. Ayaya. Nalandela Yesu, nalandela Yesu, yaya. Nalandela Yesu, nalandela Yesu, yaya. Nzela Yesu, yaya, nzela ya mayange. Voilà, merci. Je pense que tokomi na biso na suka. Ezalaki test ya talk show morning na biso. Tokutana bino lobi. S'il y a des suggestions, boleka na koyeba kokomela biso to kotindela biso ba suggestion, ekozala malamu mingi. Que Dieu vous bénisse. Tobosana te, Congo Mokristo eza en direct na Rao Box Télévision, Rao Télécom na page 89 ou encore euh, na Happy Box TV na 2117, et pourquoi pas kotala na Smart TV Congo Mokristo akomi déjà wana. Soki oza na difficulté, yebisa biso, tokoyebisa yo lolenge nini oyo okoki kobimisa yango na IPTV. Voilà, mingi aloba ezalaki te. Que Dieu vous bénisse. Tolingi bino na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Tika lipata na nkembo eyingela katikati o bandako wa bino. Soki Nkolo azongi te, tokutani na bino mbala ya nsima. Dieu vous bénisse. Restez toujours branchés, scotchés, connectés sur notre radio télévision Congo Moklisto. Biso bonzambe, bonzambe sema po bonzambe ezofuta. Donc ntango babi bonzambe ezofuta, c'est bonzambe vraiment eza kofuta. Ndeko, so olingi kimia, kanga wana bonzambe. Donc voilà, mingi alobela te. Tomoni na bino, topesi mbote bandeko nyonso bazalaki connecté na biso. Nkolo asila koyeba kozala na bino. Bye bye.